par contre ça dans le système monégasque que na batouille armée il faut politiquer intervenir pour voir ça la mise en place y armée pour voir nommer votre général pour voir nommer votre c'est inexplicable. Mesdames et messieurs fidèles internautes de Congo Live euh, télévision, merci de votre fidélité confiance et confiance. Bienvenue dans l'émission Nabino dernière minute, une émission des décryptages, une émission oh, vraiment format Rabino à temps réel par rapport à tout ce qui se passe dans notre beau et cher pays, la République démocratique du Congo. Numéro, il y les lots fidèles internautes vous qui nous suivez à travers le monde aux allez beaucoup plus consacré. Bah, accusation portée euh, cette fois-ci par le Rwanda contre la République démocratique euh, du Congo. Rwanda et Ali co euh, la RDC, bah, FRDC. Qu'on tire, bah, requête, qui vraiment, na, territoire, le Rwanda, le pays de Paul Kagame, bah, sengi, na communauté internationale à une enquête immédiate pour na, bah, euh, FRDC, Bazala, identifié, la identifier, à à travers la communauté euh, internationale, mais également ces feuilletons, hein, Macambo euh, Christophe Mbosso Kodia, Pouanga, P. Modeste, a Bahati, a sur. Euh, le choix hein, d'un juge délégué, il y a parlement, la cour constitutionnelle, est-ce que cela est ne fragilise-t-il pas euh, l'unité au sein, il y a union sacrée, Ousali prenez et pas monko Nzambo, Antoine, tu sais qu'est dit, tu a n'a vraiment immense plaisir, il y a maître Christian Kabongo, maître Christian Kabongo, il y a il y a analyste politique, il y a au Congo

Dès qu'au Christian Kabongo, tout de la le accusation portée contre la République démocratique du Congo, surtout du beaucoup plus bah question et pas Rwanda, plus la question de il y a

ya république rwandaise na, na, na bafarddse na biso oyo napesi mpenza longoni ya makasi mpona mosala bazali kosala nakanisaki ifo toyeba eloko moko mboka na biso agression oyo toza kosibire na este ya mboka na biso ebanda lelo te mei ngisa ya chef de letat ya sika awa azopesa pressio moko ya malamu mingi mpona kosilisa bitumba oyo ebanda kala esali plus de 2 ans bandeko na biso bakufi mingi na este ya pays na oyo nazo profite mpona korendre bango bahomage ya makasi mei koloba te babeti nani naa rokete nanina rwanda eloko ya liboso ifot koyeba ke mbala mingi toyoka meme armée roandaise akota na territwire na biso mbala mingi toyoka président de la république na biso actuel akolobaka likambo wana ke il fot bapays oyo baza frontalier na biso báyebake ba bango bakoki koeberge barebele epa na bango te mpo bayaka koatake biso ezakameme inexplicable tozala na bapays frontalier oyo barebele oyo eutaka kaka kuna aps ekoti na rdc euti kuna ekoti na rdc ndeko maxime toza na mboka oyo makambo ya barebelio ya m23 esi tobosanaki yango deja toyoki kaka mukemuke o oh, no barebele ya m23 bakoti lisusu bango mitu esi bapanzanaki me ntango tokoluka tolandela tokoyoka keo te bazalaki nde na, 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 nani na rwanda donc ba, bakei si, basereconstitue kuna mpo báya koatake biso rdc nde eza wana esi tozwi desizio ngai alingi mingi bino bapanzi sango boyede baimboka boyede bafardc botambwisa sango malamu ya bafardc ngai so ba ba na kamwaka ba soki babomi bato na este okomona yango preske na basite nyonso e botala bazosala mosala te babomi bato ntango bafardc babandi baproese na bango babandi kosala makambo oyo oyo esengeli ma tozokak bato bazoloba te tout comme on dirait comme une affaire il y a régime actuel alors que ça n'a rien à voir il y a Nzali territoire national défense y a territoire national des anges ce qui orlance roquette obiekoy Kouyikouna. c'est parce que pendant peut poursuivre Banguna de peut poursuivre Banguna et Kotitina Rwanda papa la guerre est à la Brazzaville n'a aussi rappelé à l'époque

epati moko ekwea na gombe pembeya grand hotel de kinshasa mosusu ekwea soki koteya kintuka baobi ekwea tolandaki banootosaano ye azalaki mutu oyo tolobaka na swli azalaki mutu anvita donc ye azalaki mutu abitumba yeba biloko sio oyeisaga place ekoei wana ekoei na nkote ekoi na ndenge ya intentio te mai eloko ngai nazo comprendre na agitation oyo e rwanda aza na ngo na minute oyo agitation ya rwanda ezoutana koloba ke lelo soki biso tozwi decision à travers bafardese na biso to pourchase bato wana tina kati ya rwanda tokosala ango jai confiance a l armée nationale congolaise nazalaka na confiance wana mpe nalobaka ango re nyonso epuis omoni eloko oyo ebandaki yo koboma mboka na biso ezalaki infiltration oyo arme na biso azalaki nango etelemake badetecte baposi wana nyonso eke babandi kokanga yango mokemoke

est-ce que tu allez vraiment une armée forte où il faut défendre intégrité Il y a beaucoup Mais les tout le monde a été bah, recueilli, te cotinant, Rwanda, Rwanda qui va porter des accusations sur RDC. Est-ce qu'on peut euh, affirmer à ce jour une montée en puissance des armées congolaises que Maxime. Armées congolaise est sont toujours puissante. Même police nationale congolaise. N'alla Koutana na Bajenero, La Koutana na bakolonel nakutana na, na bayebazo bazalaki de que, basoda depuis ntango ya kala e eza na basoda mosusu oyo bazalaki recrute depuis tn mareshal mobutu kaka basoda wana na formation ya kitoko bazwaka eza na basoda oyo baaza kokende baformation mme série a nani ya mousé kabila mme serie ya, ya, ya sénatere ya vi ancien président de la république Na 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 ya ya bazo, e, e na rime ya eix eti bato bazokende kaka baoraio epui baformatio ya bien eloko nakoki koloba oyo oh ebandaki koboma arme na biso na ntango akala eza infiltratio arme ezalaki infiltre bainformatio oyo arme na biso ezalaki nango na banguna baango ozala na bainformaio wana nde eloko eoebomaki arme e e yango wana yango e nayebi skoke bapose wana ezolongwa eza kutu monte enpissance te e. eza ke arme ezalaki na yngo deja malamu totooza na batu oyo bayebi bastratégie militare ya ndenge moko akosakana te na mboka oyo bazali bazodirige arme oyo baza ebele ngai nakutana nabamisusu boyo azobetela nga nazalaki na formation na israel nazalaki na formation na te mas ndenge nini makambo yo tambola te a, te matre mai wana y, y, makambo wananamonini eti eza makambo a bapolitikue ozo comprendre mais na minute oyo tellement baposhe wana ebele ekangami kangamikangami Deux moments d'agitation, on a ou on abandonne. Parce que basal, ils sont là, ils font des RDC. Mais infiltration, c'est du colobé. Est-ce qu'infiltration, bah, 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 il ba, manque à colobé infiltration, c'est jusqu'à la moelle épinière. Oh, infiltration armée, l'armée, c'est ali. Infiltration au sein des institutions. Est-ce qu'infiltration, on a? Et si là, y a un groupe à résister, c'est du colobé. Infiltration, ils Il faut que lugakara de sorte que non qu'on déniche bah il ba, manque à colobé infiltration, c'est travaillant complicité avec les ennemis de la RDC. Oh mon Dieu, mutu, soka mesana. Oh, bolmbisanga nam, na maloba asokt amesa oloka nabuampye azanisae bato bazone teaabaeoee na ebandeli bazmonaye teaprès aremarke ye mokoke bakomi mo, bako, komona ye ndenge azolokela bato bazomona ye aors yo entant e um kosala nini sifotika avant tobelela yo bato nyonso bayoka baya mpe komona ke bamonako eza yo nde mutu ozoluka okosala nini ilfo tika nde etape toza na ngo na minutey awa bainfiltri wana bayebi deja na matoyi na bango ke toyebi ke eza bino me deja boyebake ntango tokobelela bino na population yakoyebake tobeleli bino eza bino

mboka oyo biso soki tozwi decision ataka yapopulation ya rdc ata ya este toonamaasusu tolobi ke noaoyobiooza boye to kokota na rwanda wana tokoti kuna tokekosalad aanbango bao bakoeise na mboka oyo sitobotola barwandé minduki awa na kisasa awa ntano mze abil azawa sitobotolban tobotola bango minduki awa bakima ba misusu bakota na soki bamaya banjili awa etusa obazaki na midiaetaio masasi te babeta biso masasi te ndenge nini kaka na minduki na bango anapesare me tobotola bango minduki na mboka oyo pour dire ke soki volonté ezali soki pena volonté eza mambo ekochange na

omoes wana tomoni ata mwa changemet ya info mpo biso tozaki na biso bato ya kolelalela te te basali biso boye e, biso biso banamaw iso oye iso aa nde baz oagresse ioo ogresseo bon, eza errer toloi eza errer ekoki ooma a tango ya gere ger, ee oumisi yango te me omw eza signal moko ya bango bayebake ekoki mpe kokomelaag p tango bayaka koatake biso a travers ba rebelio oyo oh, bazomonte kuna na mboka na bango biso osalaka nini tolela kati tozolela etusa me awa biso tobani koreagir eh, bango mpe balela te balela mwa moke me tosali yango na an nko te ma eza signal il fo bapays nyonso n pays frontalier ya rdc bazala na ndingisa bayebake kongo eza mboka na biso bakongole

tous les lueurs de non, notre armée arrivera, à kou... défendre vraiment comme il se doit, l'intégrité ben, que vraiment, et qu'on la restaurer il <Credit noise Walking Tortute> on <-�ition> a conflit. que problème problème volonté. Congo eza eloko moko boye oyo efo biso moko tolinga nanu mboka po omoni ata olobi eloko ya jugu wanabato bayosala barebelio wana o rebelio o nini seza bana mboka te balali balamuki bazwi minduki libanda bato bauti libanda bapesi bango minduki me bayei koboma ayei koboma ndeko na ye kongole e, okoki ok, ok, okanisa ok, makambo ya bongo mwana mobali oyo basuki ebele oyo bakangaki na este dernieremant awa oyo aza ski aza nationalité mosusu a nationalité mosusu me bazwi ye na place oyo ya autaki wana po bayako soki koinstalle soki terorisme na este bakote ya bajuku kuna motu auti libanda na mboka mosusu aye apesi yo mwana mboka mandoki mpoyoboma ndeko na yo kongoles t okoimagine eloko yabongoeaozaga <laughs> bolingo ndeo axim eza kozanga bolingo po ngai nde naza boyentant e kongoles nabotami mama nanga kongolaise papa nanga kongoles nabotami na kisasa nakoli na kisasa natamboli na baprovince ebele ya mboka nanga rdc nakondima te baya bamanipile ngai bapesanga mandoki balobi no kende oboma ndeko axim bon oyo ndeko na ngai makila nangai akongole lokola ngai nazwa mandoki aoboma na na ye mpona nini nakoboma ye mpo na nini oti komona biloko uti kosalama na états-unis oyo amona mobali wana azwi minduki aki koboma akoti na kati ya supermarché una te ke de noir mosusu auti koboma uh, bana klasi na, na texas yango loko nazoloba una tue ke de nor parceke yeo yeah, bon, nalobi teke tozala baraciste toboya babikolo mosusu biso oza bongo te nalobi teke to, toboma babikolo mosusu biso bakongole tozalaka na biso tres hospitalier wana eyebana bato nyonso me ya koluka koboma ndeko na yo wana nde mabei okoboma ndeko na yo mpona nini nde biloko ozosalama na este ya mboka nabiso az tiie banani atiize kaka bayimboka bazwi mwana terre

sense ya patriotisme na mboka oyo esila esila te eloko wana divisio ekɔta na mboka oyo a, a, a partire ya, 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 ya makambo yakolobake oo wana aza ekolo na nga te oho wana aza motu na nga te oyo wana aza boye te ndo maxime ngai nanaaza boye soko otali na telefone na nga ata na motuka na nga natambolaka nango soko otali na kati okomona nazalnga na, na banzembo ya franc kongolais ezali oso yoka so, nzembo wana ya franc congolais yoka frant ya nzembo ya franc kongolais elembo ya iit cedireee ezali te eza te soki ezalaki makambo su tozomonana mboko oyo tolingaki tomonango te yo ozo explike ndenge nini ba instaurer etat de siège balobi te to sesoutenir mpo gerre esila ma eza na batu kaka na kati ya mboka oyo soki babomi bandeko na biso na este omona bazwi bajournaliste boesze nga nazofunda baounaliste te azwi babaimage bae eh, bomoni toyebisaki bino nini e tusa oyebi ke eza na batu mosusu oyo bazolinga gerre econtinue na este surtout si, bapolitike eh? bazolinga gerre ekontinue na este mpona bango bamona bango, bango malamu regime oyo bamonango mabe okoki oimagine donc c'etàdire bazondima ndeko e na ye congolais akontinue naye kokufa kuna bon malgre azokufa eza nango problème te mei Mais... cashe ya regime ya sika esala nini ezala kaka bien te toza na problème ya patriotisme nake nao osusu mosika te nazongi nao wana nabeteloosola fran kongolaisoso yoka duu ya mouzé mpona osozeo oi pepe kale aloba nini aloba notre kause et juste tokoyonga abi bese de jida oyo bopesi biso efungoli biso misu ti na génératio utssriea efungola biso s tina génération uture me namoni miso oyo tofungolaka wana na série wana toyembaka ju ya uzé te ekangama ekangama na kuse ya ekangama packe boling oyo tozalakalnanamona mobilisation ya lolenge wana te série ya oyo rwand aagresaki bisoke efal koexpulse bango babima na mboka oyo mais onité uni tala unité wananayebi e, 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 wana. te o soki ekoki koexiste lisusu lelo u ko reexiste soki nakoki koinvente oe nanimo wana mai randokoakana nao

moto nyonso alinga aktakoti na ye asali makambo naye alinga asala mpo akei botuna bato aoni te mpoa nini tilelo balongolakabaao ns asalicombiaana nee este ya p ea ba aa eea bamasarade papa eza bamascarade yo tengelanga mboka nini oyo oh, monusco esi ezala wana

n dans ce pays oyoka te bandeko ba, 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 nango yagomba mko misusu basilika bamituka ba ba, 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 sco eleka te si bato bakanaombaa t baaiestatio esalama na kunate, ba esala na ndenmosana te balobi w nde ea boylelo sco endebalembi mbineooyoo mituka mooy mnusco esali akcida batala boykole tan ezalaki na kati aibanobayebiliasabiliérdc eiiei bango iéaaeozobungisa mbongo ya pamba mbongo wana oyo tofutaka monisco wana bazwaango bacango na fads bokomona misala bokomona misaaleokende teeabaa ya w na inutoyo sratgie eza nini stratgie eza toprolongaka na ekoki baye lisusu oui, sou, babandi bapressobaza bato bassio dba pressio inenational o te omoni pour le mome iso if baretire nan soki base ya nini yangowabatika basete o te omoni pour le moma a ceo de atie pureme mpona batiabazala awa banointeret na bango eza bakokende ndenge niniapabaza baexloit ini ana bazalite

soki basali yango baviolé constitutio pe importe la personne wazakaka nakoloba te aw antks eloko basali wana ezalaka ti aw bakeeodela wana pena babuki mibeko ngai nazoyeba te omoni eloko bakoela bangu mibale eh? bazonga nanuna reprocedure esenge nini

Meskou... idche eh na parti politiueondeoomoni bataa mosusu ez obabilooousuika yango cours constitutionnel nde eza wana eza some ya bajuridiction nyonso tala kaka decision ya cour constitutionnel nde eza wana ezala na recours te cur constitutionnel nde na 2023 après ba élection Il faut y avoir validé les députés nationaux. La Cour constitutionnelle, il faut valider Papa, il faut valider le règlement de l'ordre intérieur. Il assemblée, valider le Sénat. Sénats, conformité à la Constitution est validée par les Cour constitutionnelle. Et si pas que vous vous dites vous avez un parti politique. Les députés nationaux, vous avez élu, vous avez une contestation devant la Cour constitutionnelle. Donc, vous avez y peu de choses

baefort ya kosala eza mpe ebele mes akoluka kondimake mutu oyo auta na parti politiue mpo akómael wana pena nde toboyi wana toboyi baluamsi ebeleoyo bazali na kati ya parleme oyo na kati ya senat tomonabango mingi na parti politique des si de, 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 de adre de parti politique estcee ndenii tooki kodisocie yango na shoix oyoomoni eloko oyo ebomaka biso r moko na mboka oyo nde yango wana makambo ya parti politikue ndeko yo okoko imagine ata mpona kodesiner bamandateire ya l'etat ekomi makambo ya parti politikue e omona yango eza normal otangi ozwi ece okei e oyeboye pari politiueo okei na makambo yakotanga makambo kaka kotanga te bato oyo ya carire

ifo tozala bato ba parti politike dn bato bazal susu na contrarendre te na populatio congolaisent nde bezali kosɛnga bongo oubien te bayimboka bayi politike nde bainvente yango bai politike nde bainvente eloko wana nde yango na alebisaka bato ntango nyonso ke tokómi na ntango oyo peple afungoli liza iso tosala baelektio ya liboso na 2006 toko kosala mibale na 2011 toko kosala misato na 2018 na 202 tok kosala aelektio ya minei peple asali nini afungoli miso ezal na bakambo mosusu ifot ezonga nde ezalaka ntre utre makambo oyo etali barekrutema aamowana comesi ebanda depuis époka mobutu

biso nyonso atadena plateau nao aw ookbato bakobengabaonaamuaobengabana nazamutarpolii moo te biso ne oidli ne idloie na batoyo nazosanganaa na bango eza ya koloba ke kozwa pouvoir lelo changeme lelo ezo dependre na parti politiqe te cangemen ezodende na bolingo oyo oza nango mpona mboka na yo bolingo oyo oza nango mpo na mboka nayo o bat yango ya e baparti politike baca bangoelbeliii sbazozanga bango e Basa yinini. Basa yinini. Batoso, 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 awa bazwi no, azamotu a parti politique tel bache ye ministre nde oyokiaa alobi hey, hey, alengetiye wana hey, mutu tel asali boye hey, boe asali boye cekomplié eza compliqué ndeko na ngai tokoti na système moko instauré par des politicien oyo balingi te nyonso oyeleka kaka na makambo ya baparti politike balingi te nstal omoni soki tozo continue na babiloko aboye ookkaka alobil ekómi faredese oyo eza ya politike ekomi mpo banome chef d état major to mpo basala baafectation na ende bisika tozokendaka te

eloko nini okotikela bana na oy soki okufi lelo eloko nini okotikela peple oyo azawa soki lelo motuna oyo etami na se okotikela bango nini e christian kbongo tokomi na nsuka ya émissio na biso ma nazali kai na kestio moko ya kopoze oyo bayi mboka ebele batali 18 ans ya reine ya josef kabila balobi ete ebele efalaki aama esalami te mpe makambo ebele mosusu mpe Joseph Kabila a Kosala. Kosalah, mais a dit trois ans, Félix no, gestion, la gestion est vraiment calamiteuse, gestion, est vraiment... que Joseph Kabila a tout ce a You, vous dit la gestion, est gouvernance, est-ce que Kabila a zonga trois zongas je de que omoni nautukioloba na, na yo awa ke bolingo nde ezozanga biso na mboka oyo soki ozalaki na bolingo me eza maka na makambo msusuoyo tozoyoka bayokolobaa me bazloba ngo te be bazoloba ngo ata mokete napesa yo ekxemple moko bapesi yo 1000i0 dolar osala na yngo mpona interet pet tre ya fami na yo etusa

mbonao ezalki ya bino toezalki boa ezalki bambongo moo boyebaboo moo boye e biza sdi omoni eh, bato bamesanaki na kimoibi ba, babimisi 0 bazwi0 na, na mbongo ya leta mto azi yango si, aeaoaeaaeiyangoa a y <laughs> bamandae ya leta awa bameaaiooaamapangu ba, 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 awa

Je n'ai jamais été d'accord en Angolais. Nan copie ça n'a aucun question qu'à Kamoko. Yebisanga na 18 ans. Kabila a tourné par université Boni. Namboka, n'importe le temps. Na 18 ans. Bon on des Anga qui namboka ouvre l'université. Parce que moi je suis un universitaire. J'ai fini mes études. J'ai étudié ici au Congo. Tout ce que je fais. na sala yango awana kongo mayele nayango baprofessɛr na ngai ba, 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 yakongo ebapesanga yango ma soki otali baconditionoyoobanga kotangela wana na université okosepela te okosepela yango ata muke te ezaki na gestion yanani si a gestionyaabilatea bon azonga poya kosala nini abosaki kosala eloko talomonina nnazaboyaazaao felix antoine tilombo chisekedi aza parmi baprésidet constat oyo ngai nayebi na rdc nakokumisa ye te namuta partie politique na ye te naza nanite mais nazoloba par raport ya bagestio mosusu ndenge elekeli ozo comprendre aza parmi lepe konstant oyo ayei na eloko oyo bamisusu bazalaka nango te ndeko cristian kabongo analyste politique totondi yo botondi merci ndeko journaliste Mesdames et messieurs, fidèles internautes de Congo Live euh, Télévision, je vous qui que vraiment été par rapport à, à, à tous ces différents sujets euh, d'actualité. Vous allez couler un hein. beau cannabis au Congo avec des réflexions, des arguments aguerris. Il y a maître euh, Christian Kabongo. Merci beaucoup pour votre attention soutenue de l'émission bino en dernière minute. Je vous retrouve euh, très prochainement pour un autre numéro de votre émission. D'ici là, portez-vous bien et pour vous allez vous continuer na congo live télévision au revoir